Yenge keno na bandeko nyonso bangunza bandeko nyonso na bengisi bino na mokolo ya 30 juin na terrain ya Sosa boya mokolo ya lipanda tozongisa matondo epai ya tata mokili na nguya bandeko nyonso tobengisi bino matondo mi Yenge batata pe ba mama bandeko bangunza bandeko tozali na église de réveil bampe balongo bandeko nyonso toza na kati ya confession na biso Créteil oyo tobengi na molai confession religieuse des églises autochtones traditionnelles bangunza mpe balongo oyo ezali kokambama de maître epai ya ambassadeur Mangelesi Mbasa tobengisi bino nyonso mokolo ya le 30 juin eza lundi etombe férié toya mokolo wana na terrain ya Asosa na terrain ya Asosa na commune ya Ngiringiri non loin ya parquet ya Ngiringiri tribunal de paix ya Ngiringiri toya wana ya Kasavubu plutôt tozala wana toya ebele eza mokolo tozokanisa d'abord tozokanisa basi bakoko na biso bamonaki mpona indépendance oyo bapesaki biso ya mibale koyebana kokumisa monene wana mokolo wana na ndenge na biso bangunza parce que ezalaki indépendance mpona biso bangunza Kasavubu azalaki ngunza Kinzenzengo azalaki ngunza Nzezalando azalaki ngunza mpe baye nyonso balitaki na ntina ya indépendance wana bazalaki d'abord bangunza mpe baautochtone tozokende kuna mpona kokumisa yango mpe tolakisa moko ya Créteil to ya bangunza mboka oyo ekoki kodirige na baétranger te mboka oyo ekoki kodirige na bapaya te me mboka oyo na mwana na yo Félix Antoine Tshisekedi azali yenge kena bandeko na biso nyonso na Congo tobengi bino le 30 juin ngai ndo na bino lekisi ya mwamba na bengi bino nyonso bozala wana le 30 juin na Sosa ezalaka te mpo na biso bangunzi esengi mpe na bino nyonso toza na réveil boza wapi boya tosangana mpona kokumisa mokonzi oyo akela biso kopesi pema mpe kotalisa bino kosambela mpe mpona mboka na biso ndenge toza na ndenge tozwaki indépendance boyeba mpe ntina indépendance tozwaki tobengi na bino nyonso tu bozala wana bandeko na biso nyonso ya nzela Kongo na baeglise de réveil tobengi bino bozala wana toponi te osambela na katolike osambelaka na mishoni yaka kozala na biso elongo ekozala malamu mingi tokumisa tata mokili oyo akeli apesa biso pema mpe kokumisa balongofu mokimbango kozala malamu mingi na bengi bino nyonso tu batondo
Tondele mubaka nzambi indingi misanga bitembo. Tondele tondele mono. Tondele mubaka nzambi indingi misanga bitembo. Temo,